Bonne fête du 7 juillet 2014 à toutes et à tous. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, merci de nous retrouver une fois de plus ce vendredi 18 juillet 2014 et cela pour le compte de la deuxième journée consécutive de la manifestation du 7 juillet 2014 dédiée à la chorale des enfants Kimbanguista. Pour ce qui est donc de cette deuxième journée de la fête du 7 juillet 2014, Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, nous vous invitons à suivre le deuxième culte spécial à cette occasion. Regardez. Uma missão de conselho. Eu, quando ando acompanhar na minha casa, eu ando a gostar muito, porque há muita gente que não sabe quem que ele pode fazer na vida. Depois de seguir essa missão, ele vai ter mais coragem de seguir o Papai Smokin Bankiangane, porque muita gente que não sabe que o Papai Smokin Bankiangane é Deus. Mas nós próprios que são kimbanguistas, que foram nascidos na igreja kimbanguista, subimos que a Papai Smokin Bankiangane é Deus. Thank you.
Mulumbu kian suka, mwela ame.
Geração última, não fugimos à regra em clamar em Deus do Papá que somos ele, Deus do Papá da Lugana e Deus do Papá da Lugana. Na Canisse Uta Lobby, nous allons commémorer 42e anniversaire et la retraite. Oyo, et tamusaki na bakamina bisoko bana mamaka ko mabanzuzi. Papa Fumalongo ye mokonde ya pesaki biso likambo. Alakisaki biso ndeni tokoyi kotambola. Ndeni nezali ya biso koyi kozala. Pamba tena mobuani zaki pasi. Tulingai koyokela bayoko ba boti na biso te. Tulingai ka komisala ndenge likengi biso. Voire même bazopesa biso ba conseil tolingi yango te tokomi komiboma. Mais le roi tata Nzambe asalaka kati na bato. Apesaki makanisi na ba mama batambusa biso bakotisa biso ba retraite. Tokotaka tobimisaka manso oyo ezalaki kati na biso. Tolobaki ete tokosalela tata Nzambe na bomoi na biso nyonso. Lelo oyo nani yango ayebaka tokoki kokomemore 42e anniversaire uta retraite ebandaki. Po elakisa biso ete makambo oyo bapapa bakolobaka ekolekaka te ekosalema kaka. Papa Fambaso azalaki koloba ne ntango nyonso alobi ata butu eyindi tongo ekotana kaka. Lelo tozali komona oyo ezali kosalama kati na biso. Oyo epe ezali kosalema kati na lingomba na biso. Yango esengeli na biso tolanda oyo batata bazali kosenga. Oyo bazali kotinda kati na biso. Bapromesi nyonso oyo papa alobelaka biso tozali komona yango. Po ye moko papa diangenda alobaka na biso ki vivra vera. Tozali komona miso nyonso ezali komona. Tozali batemoin oculaire. Ye alobaki pe mingi kati na biso tokokufa te. Tokomona makambo yango. Lelo tozali komona. Nani yango ayebaka ke nzoto ya mama mwilo ekoki kolongwa na ngombe ya na nkamba. Nani yango ayebaka tokosala conférence internationale. Lelo tomoni ezali kosalema. Lero tokoki na papa Fumalongo mingi ya bandoko oyebisa biso ete na ntango ekoya. Mais lelo na ntango ya papa Simon Kimbangu Kyangani tozali komona nyonso. Ye aye kokokisa na bilaka oyo bapapa balobaka. Na biso toza na bamboka bapaya. Papa Kisolekelo Lukelo elaka na biso pasi kouta France tokende na Belgique. Mais alobelaka biso ete un jour toza susu na péage te to frontière. Mais esalami na mokili ya bapaya. Toaka na baneje ya makasi. Mais abi un jour baneje ekozala sulu te lelo tozokovivre yango. Wana po elakisa ete makambo oyo bazali koyebisa biso ekoleka te kosalema ndenge totangi na Matye. Alobi malobeko ya ye koleka te ekosalema mpe tokovivre yango kaka na génération oyo biso tozali. Pamba te génération mosusu ezali te. Biso tozali génération ya suka. Wuta na koleso abandaki koloba yango makambo nyonso ekolonga na be na génération oyo biso tozali. Yango esengeli na biso tozala mayele. Tozala mayele tozalaki bana. Mais lelo tokomi kolo. Ndenge tozali kokola na ba age malamu mpe tokolisa kondima na biso ndenge wana. Tolamuka ezali ntango ya kosala misata molimo sante azali kosenga biso. Ebongi tolanda ye ndenge oyo ye azali kotinda biso. Na 1921, tata Simon Kimbangu, le 11 septembre, ye alakaki lelo akendeki na mboka ya Ngungi Mbanda
kuna na mwana kila likolo oyo komamaka okave na place oyo lelo esale tokosala aéroport wana nde papa simoki mbangu alakaka yango mpo tomona ke maloba ya tata nzambe kolekaka te kosalemaka lelo oyo na misala minene soki kopesamela biso tozali kosala aéroport monene mpo mo tomona ete likambo tovandeli awa batata bamama ezali likambo moko ya kosakana na yango te makambo oyo bapapa bazoyebisa biso malamu totya yango kati na mitema na biso tosalela yango ndenge bango bazali kosengela biso ndenge bazali kotindela biso yango pamba te ezali nde mpona biso ezali fierté na biso ezali mpona bomoi na biso yalo biso soki tolingi tobika tosalela mibeko bolingo misala tokendeke mabondeli ya ntongo tokotaka basoire tokendeke bamercredi e tosalela tubela nyonso wana tata nzambe azolinga mpo ete tozala pembeni na ye e surtout biso tozali bana retraite retraite ndenge ezalaki bamama batata ezalaka mpona mabondeli lelo tozali koreki na mabondeli lokola tata nzambe aliaka mabondeli na esengo wana topesaki tata nzambe lelo tala banzembo ndenge esopaneli biso me but na biso akoleki toyebaka yango ete ezali nde mabondeli bana retraite batata bamama tolinga mabondeli tolinga kosambela mokomo ayenga bapapa ayebisi biso ete baoyo basalelaki na israele ya kala bango oyo batongaki yerusalemi ya kala basalelaki yango na mabondeli mpe misala biso mpe de meme lelo misala nyonso oyo ya papa tozali kosala tosalela yango kaka na mabondeli pamba nde yango nde ekolongisa biso nyonso oyo ezali koleka ezali pamba ye alobi totya tata nzambe liboso na nyonso biso tokosala totya tata nzambe liboso mpo yenda conduire biso soki tosali boye te kozala na biso pasi biso toa bana retraite biso ya lepoke wana yebi tozala kolobake mwana koreki alingaka mbetu te mpo tomesani na biso kolala na mabele tomesani na biso kofuka matango nyonso donc na bandeko ozala korejoindre lelo na koreki toyeba ete but ya koreki ezali nde mabondeli mabondeli nde yango ekotya biso pembeni ya tata nzambe pamba te soki totiki mabondeli ekozala na biso pasi soki totiki mabondeli ekozala na biso pasi likambo tozosala ye moko alobi oyo mokili eyebi te tokosala likambo oyo tokoningisa mokili mokili bakoya vert biso mema oyo bazali koteya biso mokolo na mokolo yango nde tosalela yango nde tolanda yango na biso nyonso na tata nzambe mpo yasalisa biso yabundela biso pamba te nyonso ezali pai na ye yazangi na ye eloko moko te me toyebi toyoki aza kosenga biso abi tosala ye confiance tosala confiance na mote me tata nzambe nde moto asengi topesa ye confiance ye ayebi pai oyo azomema biso epai towuti toyebi me epai tozali kokende solo tozolela lelo pasi eyeli biso na mokili na bafamile na mabotamakama ndenge na ndenge me pasi wana kaka ye nde moto akosilisa biso yango ezala biso toza na afrike ezala biso toza na mboka bapaya solo pasi ese eye kati na mokili me liloba na ye nde tokoyokaka banzembo ya nguya tozali kozela me nyonso na mpo yasala yango ozosenga biso totonga tokola ndenge oyo bazali kotindela biso na esika nyonso tobala na koreki bayali tolakisa mwinda oyo bapesaki biso mwinda oyo papa di angende alakisaki biso papa di alunga na papa kisoloke na lelo papa simoki mbongokianga oyo azoyebisa biso to
tozana misala, tozana musala, muneno bapesi biso. Le papa pesi biso likambo to sala. Pamba de tant tozali ko freiner likambo ezali tozo ko se freiner biso. To sala misala pa bati papa lobi misala ezali ebele. Le to komona oto komina kimila misala pamba te sala obstro sala na ezali ko longo ba te. Le rapesi biso musala to sali. To amen. To tema to bona. Notre Père qui est aussi, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre Père quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous, si nous pardonnons ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartient à tous les siècles, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Nakumbwa tata mwana pe tata molimo sante. Tolani matin na biso ya mama senu. Abandela kina banze mwa bayuda. Akena mibeko mikanda na ye asuka toyoki to bomba to sale la pe mukolo wana tobika. Lopi to solo laki. Kamwe mone to zana ngo. Souci. Et l'on va bien dire souci. Nalikamu ouyo zanango. Soit ezo salamate, toi salami, mandenge mabe, pesaka souci. Denge moko, kolo yesu azaki na souci a moussala ya tata na ye. Tata Simon Kimbangu azaki na souci ya musala ya nkoro Yesu. Salaki makasi po alonga. Ba papa bazaki na souci po musala ya tata na bango tata Simon Kimbangu. Biso pe tozana na souci ya misala ba tata ba salaki. Souci nante na nini? Atikela ki biso makambo ebele. To sala yango. Soki tolongi nde tozwi mapamboli, ba papa bakosepela mingi. Yango wana susi ya mabete ya malamu ya kobongisa. Volonté fo ezala mingi. Po soki totye volonté misala wana ekosalama. Kenenene na likambo. Kamba lobi nini, papa lobi nini, papa lobeli pona misala oyo eza na nkamba. Oba papa balobaki ete toza na retard ya 10 ans ya botongi ya Yelusalemi. Butu moyi tozolala te, koloba na koloba. Kolakisa na kolakisa. Soki to tongi Yelusalemi, makambo mingi ekoyela biso ya malamu. Pamba te, makambo oyo batikeli biso ezaka mpona biso te kasi mokili mobimba. Lelo yo mokili eza na mpasi. Mais pas wana
ekosila na mabondeli. Tosambela mingi mingi mingi. Tango zana moyo bomoyi tango na basale la Nzambe suki okufi tango ekosale la tata Nzambe ezalite. Biso tozosambela lobiko na biso emonana kimia mpe ingila na mokili. Yerusalemi mboka ya tata Nzambe. Kolo Yesu alubi na tata Smoki Mbangu banda na 21 alubi na ye lelo mboko yekomi Yerusalemi. Mboka ya tata Smoki Mbangu. Pasio nyonso ba monaki 30 ans na boloko 40 ans mundela vandeko na mboko ya Nkamba. Majele ya tata Nzambe otango abimaki soki mboka etikalaka na bato mokili toyebite elingaki okoma ndenge nini ye akangama akei leta pe abimisi bato nyonso bazalaki na Nkamba. Bango bazaki na makanisi mususu me na Nzambe ezaki na likanisi mususu. Bango bakanisake ete kolake kuna kufeli kuna libela esili awa mboka ekufi. Me nzoka nde oyo alobaka na 21 na bapa mfumu long suki na kufi zongisa nzoto na ngai na Yerusalemi tango na suki ekoki ndenge mpe bapapa basalelaki. Elelo oyo azongela mboka na ye yango biso toyaka mpona kozwa makasi na kosenga Nzembo moko na koreki faki mpe akotuta mpwete ezali Yerusalemi eza esengo zongoloke dirijan soki ya ezali soki boyebi Nzembo wana kopesa yango soki bino bosilisi faki atuti yango mpona aza na esengo Nzembo wana mpe bino moko nde bozwaki yango soki bobosa na yango ah bino kaka soki ezali nano na moto a koyemba eza kobondela mbala mibale koreki. Thank you.
Faki tozongi sika makani siapa papa dege tuzalaki suki bazongi saka yangone tozongi siya nususu ndenge tuzalaki wana bino molobi molimu mosantu azali wapi Ay, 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 ay.
wana esengo ya papa epimi nyonso amoni koreki ayayaya toko koma kaka esika wana pamba te balobi to simba musala to bebi sate, to kwe sate, to wakate li kambwe zali to tele melakake sika wana volonte zala mingi susi ya kusa misala bolubi molimo santo azali awa papa zali nzambe boyete hein? Naibi tuzuki molimu nini yezo. La tibisu na nzembo wa ntango yema. Fakia simbi ya ngo. Tukono yema lesusu na libanda. Tosi. Tukolonga. Tosilisi na kumbu wa tatamu wana. Peta tamu limo santo. Amen. Na kumbu ya tatamu wana tatamu limo santo. Tozali na esengo ya makasi lukula esengo emonaka bayekoli ya nkolo Yesu na ngomba ya olive tangu nkolo Yesu akendeke kubondi lakuna na bayekoli na ye esengo ezalaka na bango ya koseka na te basenga kina ye nkolo Yesu balobike tata tika tosala batante misatu ya yo ya Moïse na ya Eli toza na biso awa tokendele susu te ya solo soki toza na libanda na esengo ya boye na yebi te tokoganga ndenge nini yango ana papa yo ozali nzambe ya solo esengo munene na maye tata mokonzi ya bula pesi biso tikete totonda yango na nkombo misati ya bule na nkombo ya tata mwana Molimo Santo. Merci beaucoup.
Thank you.
Jali ya mikili mia poto.